Fidèles internautes du monde entier, vraiment vous qui avez l'habitude de nous suivre de partout dans le monde, je vous salue, je vous souhaite meilleurs vœux. Place surtout besoin na biso mokili mobimba poto ya sans frontières, besoin na biso partout vraiment ya bino yeyo. Sandrine Mungoza la valeur de la presse congolaise 2019 oyo yango nde makambo vraiment. Toi na cadre ka ya osala bino musala nde tomesana kaka vraiment napesi mbote pe ba meilleurs vœux na ngai na vœux na ngai mon boss que j'aime beaucoup vraiment boss na ngai moto mosala makasi vraiment yoyebi ka masolo ndenge ekenda vraiment Arnaud Mvuma le réalisateur noble vraiment ya yo yango wana petite sœur napesi yo mbote mosala kaka nde tomesana kosala yango vraiment toza vraiment en pleine bafête mais moko paola mpe esalaka mpe kaka mwa bien. Lelo Odile Manzaka asu moto akoloba lisusu te, akotuna susu te soki nani déjà ye wana azoleka na basite tout akangi da basite, donc akolobela mingi eya te. Masolo ezangaka nango te mpona mama musique oyo, makambo alobela ezangaka te, etikaka mpe kosilaka te tant que polémique na mama musique eza toujours kocontinue quoi. Odile Manzaka, mbote ebele, mbote ebele vraiment. Mbote na yo moko Sandrine, hein? Par rapport à image kama mama nde ezalaka, merci déjà na micro, ba bonne fête na bato tout baolanda biso. En tout cas Odile Manzaka na bino yeyo, mwasi Nzambe, petite sœur ya batanda Fuji nf, napesa ye bachroniqueur na bachroniqueuse devoir oyo yamba Kofi, oyo yamba Jibo, oyo yamba nani mpona ndima yo, yamba mpe général Oleko nde Odile Manzaka asalaki mpo bocomprendre ke bosala mosala bien. Donc mpo comprendre kosala mosala no bien, faut yamba na général Oleko, parce que so osala bien te, ye moko deya otala bacritère, otia micro te. Donc par rapport à image na obosana te koyebisa bino tout ke bato tu boolanda lelo, boyebaki tozalaki na studio elumbelumbe GDG ya Lobeso Pota carton. Donc bokosepela nde mona biso, donc botiatia kaka matoi, bokoyokaka elumbelumbe GDG ya Lobeso Pota. Mama na obosana te kopesa ba bonne fête na grand prêtre sur le Bwangala, moninga Roger Likombe na Genève, Jean Bakoukas la bière de luxe, Jean Bakoukas la bière de luxe, Hercule Banvoitu depuis lon entité omeki okangami masa na ngai ya ntongo ya kati ya makambo tu Élysée Bokota. Donc ça yo maa trop mama Mokiri Eugénie. Par rapport à image, en tout cas na kobosana te ve Robert Kinzondo, mama Claudine Kinwa. Merci beaucoup Sandrine. Okomi so mama elumbelumbe boye nde okomi so attaché de presse kuna? Non, ngai nazalaka attaché de presse te. Déjà Lobeso Poto aza artiste na biso ya mboka. Soki biso totie bango poa te, moto akotia bango po aza te. Yango mona déplora mingi comportement bachroniqueur na bachroniqueuse lelo bakoma, on dirait bakoma bato ya baparti pris. Ngai nazalaka moto ya parti pris te. Nazalaki nazalaki mpena sur na studio ya Lobeso, namoni mosala ndenge ezo évolue. Mikolo ekoya mpe tokokota na bastudio barobinio mondibu, totala makambo ndenge ekende, tokolobela yango kaka. Voilà, ye mpena oza neutre wana na CP déjà une des qualités ya moto aleka mpena na ifasike, moto ayebi déontologie journalistique wana mpena. Biso toleka na baifasike ya foti kutu te, donc yango wana mpena faut ozala na katikati. Voilà, Odile Manzaka, na osentir koya no normal, makambo to ya normal, mais toyoki ke baagressaki yo par rapport a makambo ndenge ozolobaloba papa, ndenge ozosigne na makambo, ozoloba vérité. Nayebi to so santé ndenge? Ouais, merci beaucoup. Déjà santé eza bien, tachi boy ka ndenge eza boye, makambo to eza yango bien. Nga bako agresse nga te, parce que makambo tosalaka lelo, faut totalaka mpe yango na Bible. Ngai natikala oleka te nafinga motu, mais nazongisaka kaka bato na nzela. Donc naza wana, naza église au milieu du village. Donc so mabe ezali na otalisa mpendake bato bacomprendre ke mabe ezali. Batikaki koagresse nga te, eloko moko te. Déjà naza na milieu moko eza mal réputé, Kasavubu. Déjà soki osigne déjà okota mabele mpo agresse nga, seke mitraille vino ebebi mpo okosutuka. Bodilema nzaka ye moko ayebi dojo, donc obeto mpe un coup bibon, donc coup de tête mpe mitraille. Donc moye kutu nga ko bakoagresse nga te, nanga calme, nauti déjà kosala mpe émission. En tout cas makambo te eza bien, na profite mpe déjà napesa bato balinganga mingi mbote, mi José la reine de Paris, bambote ebele, Chadana la princesse, donc Hercule banvoi tout, c'est ça. Odile, kani tozoloba makambo ya chronique musicale yango, makambo koloba eza ebele, makambo kosolola ezalaki vraiment ebele. Nabaki na seulement personnellement na yo, tokaki ndeko na biso moko musicien mpe kaka ndenge olobi ke faut tosoutenir bato, bamusicien na biso quoi. Alobi ke akopesa chroniqueuse moko boye quelconque, apesa ye brassard mpo ye nde moto ayebi boulot. Ntango nani? Babi Karine Mokonzi, faut apesa ye brassard mpo ye nde motu aosala boulot bien, faut ezwa brassard pa ndeko na biso Seleo. Mais makambo ya brassard eza ya ye te. Moto aye na makambo ya brassard eza Bill Clinton ye moko. Parmi bato bapesa babrassard, ye azwa brassard te. Bongo ye brassard oyo ya olinga apesa eza nini? Eza oyo wapi? Parce que moto apesa babrassard eza kaka Bill Clinton ye moko, moto aya na idéologie na ye ya brassard. Donc ye kutu nde akenda Poto mpona souci ya brassard. Ozomona ye akenda nde Poto na souci ya brassard. Donc aloba apesa motu wana brassard to ndeni? En tout cas na comprendre te. Mais question oyo eza na baréponse nango ebele ya korépondre, mais na korépondre yango kaka mokolo Bill Clinton akolati ye brassard. Donc aluka moya abenga Bill alati ye brassard. Ngai nakanisi kutu oloba makambo bashomi nango babon animateur. Bacédrik ya Mado, bagentamicine lisimo. Yo olobelanga makambo bato babeta sera Mobutu. Ntango Mobutu abanda oloba nyanyanya, ana actualité te. Ye aya na brassard, ozwa ngo ya moto apesa ye moko kuta azwa te. Bongo apesa moto, akozwa wapi? Wana réponse ozwi. Bana Congo direct na sur allez-y comprendre makambo kosola pene lelo eza ebele na Odile. Ezalaka nde mpe clair, alobaka na ye vraiment, nayebi ke boza boza jamais déçu. Moko kutu fusée de guerre, nabosani fusée de guerre, nabosani mpe na Jamaïque. Bato baa na actualité lelo, toza besoin actualité, toza besoin bafutilité te. Toza mposa teke motu moko azofinga bato, yo mpo komodiembela na nsima na ye mpo ozala na actualité te. Sala nde mosala, ozo comprendre. Babili baa bato ya makambo ya ti lelo, so oyoki bango na actualité bazali. Ozomona ye azwa brassard te, atika makambo oluka makambo ya brassard mpo aza na retard ya makambo ya brassard. Ye moko kutu azwa te, epesa ye susi, akima poto. Bongo oyo apesa, ozwa wapi? Manata tosentir déjà kanda oza nango. Voilà, nakoloba boye, olobaka mingi masolo ya Wenge, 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 Wenge. Mpena na mwana Wenge, eske to batiaki podium soki mpasi to yango olobaka wana soma bazalaka boye boye. Mpena na mwana mpena ya mabele, mpena oyo mpena nde mwana mpena ya nsoni. Mais Gloire Olangi mpe alekaki, alobaki ayebi yo te. Batunaki ye, yo abaki ayebi yo te. Sikoyo oyoki mwana Wenge yango mpena oyo olobelaka, lobela, ogangela gangela yani? Déjà de 1, nalandaki mwa partie émission moke mpo talaka biso toza bato ya makambo. Ozomona déjà soki ye moto wana ozotanga nkombo, déjà soki akokaki korépondre émission na ye wana ntina suka te, seke azalaki na baargument te. Ocomprendre, seke azalaki na baquestion ya korépondre mpe te. Ozo comprendre? Donc nga so naosala émission, otuni nga makambo oyo econcerne makambo ya Wenge, na koexpliquer yango. Tachi boy ye, ntango batunaki Odilema Nzaka, alobi ayebi ye te. Voilà, c'est bien. Mais ntango batunaki ye sikoyo, yo oza mwana Wenge, podium ya basilique bando otya wapi? Arépondaki, akorépondre yango te parce que ayebi te, ayebi mpe place ezalaki te. Yango esalaki ke vertige ya question ekimisi micro. Ozomona yango, omoni ke ti tozalaka boye, bawenge mene ya solo ya ntongo bazali. Ngai naloba yango, naza attaché de presse awera te, mais naza pur petit ya Vivenson. Ah, toza déjà mpona signaler bato, toza na flat ya Mimi Chikeva, star na biso Mimi Chikeva. Bambote ebele. En tout cas tozosala mosala pembeni ya place na yo libanda awa. Donc makambo tout bien, toza na baélysée bokota, makambo to eza intouchable. Ozo comprendre? Bana Wenge ya solo bazali neti bodilema nzaka. Jamais nakosala bese ofinga bato. Ngai nafingaka bato te, nalobaka nde makambo eza tout droit, po soki oyo olukanga makofi na kobeto mpe réglementaire. Ozo comprendre? Nafingaka bato te, nawelaka mpe te. Ozomona ngai, ye aza fani lokola bafani nyonso bayaka na Wenge, me ana eloko oloba te. Afutaka déjà mbongo na porte mpo akota rep ya Wenge Musique Maison Mère. Ozo comprendre? Donc babiloko wana tout, ye fala répondre kaka nde batunaki basilique, podium nango ezalaka wapi. Fala répondre mamo, ezali nango question moko ezalaki nango simple, mais loko oyebi te, orépondre te, faut kima micro, okomisi micro mama ennemi na yo. Donc ezala ndenge wana. Siko mibenga aleke ya Nana Fuji par rapport ya oza bandeko ya makila to kaka kipire kaka? Nana Fuji aza grand frère na ngai, grand frère na ngai propre. Nana Fuji nf osala no déjà émission na l'action, déjà photo ya 2000 ans. Donc comprendre, c'est mon grand. Ka nde ye apesa bato lelo devoir na rumba, bayebeta mombamba, epesa makambo ndenge nga mpe napesi bato devoir, bayamba général Oleko, totala mpe na Wana ya devoir, devoir na wana bachroniqueuse nyonso tout wana, nga mpe mbala moko Odile ozobwakelanga. Donc toza masa na nga Sandrine, toloba ngo lelo eza masa nango, ebosala mosala bien. Yo fingaka déjà te, donc nde eza bongo mpo oyamba bato toza accès. Mais eza bachroniqueuse mosusu lelo bayambaka su bate, bakoma osaka bese na ofinga. Ozo comprendre? So bacritère wana tokota ata mpe na biso Jean Goubal, ata mpe na biso Manda Chante. Omoni nga asalaki na émission, akoyebisa otindelanga bémission oyo déjà osala mpo oyambanga. Ozo comprendre? Ntango ata sikoyo bémission osalaka, ofingaka bato. Bainvité te, so osimbi kaka lisango noko ya kofinga. Voilà, akolinga yango te. Déjà moto lokola général Oleko, je te salue en passant. Donc mpo andima osala na émission, tia micro ata ya 2 secondes, faut ayeba atala motu ya motu wana eza nde nini, bacritère mwa motu ekontaka. Ocomprendre? So oza banda ondima te. Nga déjà bato batuna nga, oyo oza petit ya 20 tonne, oyamba 20 tonne te. Mpo ani nga naza chroniqueuse, naza mpona kotombola mosala oyo ebandi lelo na oyo ezala déjà. Naza kaka wana te. Ata nayambi Wera, eya lokola natalisa Wera libanda. Wera déjà eyebana. Nakokeluka nga kuna, préféra nayamba ata mosusu motu moko ateka manga mpo monde ate esala nini, emona ye. Nakokeluka musicien moko boye ayebani te, ndenge nga na kolinga natalisa na mokili mpo bato bayeba ye. Eza kaka te musique, eza kaka Wera te, musique eza kaka JB te, eza kaka Kofi te. Ocomprendre? Bamusicien eza kaka bato wana te, bango kaka te moto basalaka musique. Ozo comprendre? Mpo ocompte 10, faut banda na 1. Ozo comprendre? Bango lokola baya ba 10, seke ba 1 na bango bazali. Alors mpo tosunga mpe ba 1 wana babima, bakóma lelo bawera, bakofi, bafali pupa, faut biso nde sikoyo bato kobimisa bango. Ozo comprendre? Eza kaka te ke so oyambi Werrason nde eleki. Okoyamba mpe Karma, mpe asali divi. Oyambi mpe mutu moko boye kutu ayebani te, asali mpe bavue ebele koleka bango. Ozo comprendre? Parce que mutu mosusu ata ah Wera deya namona ye, aloba nini? Bobimisi mwa mwana moko boye abetaki ngongolo kaka, batali ye, eza formation kaka. Ocomprendre? Eza kaka Wera te ke fo yamba. Ngai azalaka na Wera te, so nayamba Wera edépendre kaka na nga, mais toza na besoin na ya Wera te, parce que Wera aza déjà Wera. Oyo azali bo bandeko na biso babandi lelo, baoyebana te. Kaka ndenge olobi, vraiment eza eloko moko ya koretenir. Vraiment bamiso tosalaka kaka te, biso nyonso toretenir conseil wana. Eza kaka te ke motu asa yebani, motu mosusu bakoza na problème ana fin fond place moko boye, ana te mosusu na problème na likolo to problème moko boye, esenga kaka yo ozala intermédiaire. Lokola tola baintermédiaire, esenga kaka yo nde motu okende mpo mokili emona ye, mpo wana bamoyen wana te à travers biso bamiroir nde esalaka ke moto wana monana, baaider ye mpe. Tokokanga kaka te na makambo kaka ya musique, bacomédien etula. Chroniqueuse oyo baofinga bato, eloni ezanga bango bafingela bato baa na nkombo te. Omoni ke baofinga avec intérêt, mpo ayebi ke moyen nafingela motu mo azanga nkombo eza te, parce que naa na intérêt ozwa te. Fo nakosaka kofinga motu mpo na Fally, mpo amemanga ta mosusu voyage. Fo nakosaka kofinga motu mpo na Héritier to mpo na Wera, mpo na mo intérêt. So ezalaka sans intérêt, mpo nini tofingela bato mpo na bato ya pétrole te? So tofingaka mpenaki na ofingaka mpo moto wana aza besoin nafingele bato. Bato baza ebele, ozo comprendre? Bato baya ebele, kofinga mpe batali, omonike bafingaka mpo na intérêt. Voilà, donc c'est un peu ça. Mpo bato bafingela bazali, bato bafingela baza ebele, mais nde nini bokangamaka na bamisio basala deya kombo? Parce que boyebi intérêt na bino. Vraiment, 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 Claude Iba, vraiment naturalisé belge, namoni Bienvenu Mangani l'Autrichien, bambote ebele place bozali vraiment. Oh, Bienvenu Mangani l'Autrichien, bambote ebele na surprise masa nanga bwaki. Bienvenu Mangani l'Autrichien, bambote ebele. Ve na ngai, oyebi ka nde tokotiaka timba. Ai, anyatelinga mpe libanga na donc ozwango mpe la meilleure ve na yango wana. Vraiment, Odile Manzaka en tant que chroniqueur. Jean Bakoukas, la bière de luxe. Tenante. Jean Bakoukas, la bière de luxe, yo nde makambo. Donc bambote ebele ebele. Jean Bakoukas, la bière de luxe. Dendu Nzubile, sapeur à Lausanne, sapeur azanga na Lausanne, c'est Dendu Nzubile. César Loboko, l'homme de Monsengene, ve na mère nanga Manda la Duchesse, GG Kalonda, bambote ebele na bino. Taka toza na nouvel an, tokota déjà nouvel an 2019, tokotaka mpe déjà. Donc makambo to eza yango, ezaka yango kaka, makambo to eza yango touch boy. Donc bambote na bino nyonso, bato bolinganga, on est ensemble, donc on est vraiment ensemble. Erkid Bamvoi tout depuis London City, omeki okangami. Voilà, Odile, tokomi na biso kotanta vers la fin. Tosolola oyo esengeli tosolola, tolekisalisa batin ebele ebele, bana batan ozomama ebele ebele. So tokosukisa comme évaluation neta mosusu ya 2018, taka totanda 2019 ya tofeta yango déjà. Mama, musique na ekende nde ndenge yo omoneli mama mambo ekendeli, évolution bato nyonso tout mpo olekaka partout, yo no sans frontière na nde mambo ekendeli, omoni yango ndene? Puis toloba polémique ya JB Mpiana na Koffi Olomide. Polémique ya JB Mpiana na Koffi Olomide, JB na Koffi baa na polémique. JB na Fally. JB na Fally Ipupa, non, eza polémique te, eza nde bafan, ocomprendre? Bafan na bachroniqueur oyo na bachroniqueuse oyo baye koboma bamusicien na biso, bazocomprendre ndusa te. Bato toza besoin na bango te. Lelo moi nga lokwa nabenga dia bato ya censure, baokota ntina bainternet, excuse moi, mpo makambo oyo nano esila. Bato censure. Nabenga bango mpo makambo nalembi. JB na Fally bakozala na problème neti nini? Polémique ya nini? JB azala JB depuis, Fally akomi Fally. Ozo comprendre? JB asalisaka anniversaire ya mwana na ye Werrason na Fally Ipupa bayaki. JB alongwa, Koffi Olomide alongwa ya nani, Fally Ipupa alongwa epa Koffi Olomide, Quartier Latin. So na biso opesanga ta image mwa finga Koffi eza te, c'est que aza deja na nature wana te ya bato babimaka impoli. Finga finga. Aza deja na nature wana te, mpo baimpoli toyebi bango. Siko Fally mpo bato oyebi na biso na range wana te. Eza bachroniqueur oyo baomonake baa na souffrance, aza na souffrance ya pantalon na soso abonane. Alors fo asala nini? Azwi micro na ye, atie liboso, ando finga moto lokola JB Mpiana. Tolobela yango lelo, JB Mpiana aza le seul artiste oyo lelo aza na album te, ma obeta baconcert kano, avoyage mpe aobima mpe libanda. A le seul artiste oyo atiaka mpe bendela 100 $, bato baye mpe plein, bafarote mpe na podium. Ozo comprendre? Serge Minyoma Nyata, bambote ebele. Ozo comprendre? A le seul. Fally Ipupa mpe toloba lelo ke Fally Ipupa aza musicien na biso oyo aye na César de la musique, aye na makambo ebele, asali bafeaturing na ba Arkeli. Bravo, fo tosunga bango, to aider bango. Fally ye moko ndenge aza na kocalculer ata korépondre JB Mpiana te, mpo ayebi ke wana papa, quel que soit niveau, quel que soit gaz, akoki komeka kuta ata mokolo moko te. Donc JB mpe na ndenge na ye, parce que le respect eza réciproque. Papa Chéri mpe akozwa micro te abanda ofinga Fally Ipupa. Amwana, ozo comprendre? Lelo bato bazocomprendre te, musique na biso eyokana susu te. Pourquoi? Biloba bifingela mwanza, bapolémique na bi Fally Ipupa ape na bana ti bakola pe ti ape na famille ti. Mokolo nyonso omona ndeko a Fally ayofingama na TV, soki omona mwana Fally ayofingama na TV, mokolo nyonso omona mwana JB mpe nayofingama na TV. Siko bino bato bofingaka bato mpo na bamusicien, ekoko teya bino te. Ye aza ndeko, bandeko ne propre, baparent na ye biologique, ape na bana na ye oyo bakosima mikro bando finga bato mpo na ye, bakosala yango te. Bo yo mutu mosusu olati no jean no mpena bien, oye mpena na micro mpo bando finga bato mpo na Fally, seke otali age te. Alors c'est que faut bosala bacalcul bien, parce que makambo oyo tosala oyo ekóma niveau moko boye, ezala nango te. Yo oza mwasi, oza chroniqueuse, oza besoin libala, oza besoin kobota. Bon, lelo bakoma omona na bacomportement kofingaka bamusicien, kolobaka n'importe quoi. Est ce que moto ata alinga apesela mbongo, apesa? Mankele famille na ye. Pupa alinga na ketchup na je t'aime, ezalaki maloba te. Bon, maloba akotia lelo ye moko na micro bando finga bato, aza yango te. Donc yo faut koma kofinga bato mpo na Fally, oza lâche, oya mayele te. Et puis moto yango omona ofinga bato mpo na Fally, ye moko mokolo a Fally makasi. Fally azwi mbongo na musique, Fally ayebani na musique, seke yo mpe fozwa mbongo na chronique, fozwa mbongo na mosala na yo. Ocomprendre? Fally azwi mbongo na mosala na ye, yo mpe luka ozwa mbongo na mosala na yo. Omona te ke okomi motu moko ozobosana mosala na yo mpo ke esala mosala. Fally, Fally aza na monoko, Wera aza na monoko, Ferre aza na monoko, bamisala na nyonso bazala na minoko na bango. Mponi bacrachaka si bato te? Kaka ekóma kaka ke moto ya moto aye aleki mpo na boye, seke bazwa bino na bavaleur te. Déjà oyoki efinga motu mpo na mutu, oza na valeur te devant mutu wana, aconsidere yo te. Po na temps normal mpena mutu moko take ngai naza mokolo nayaki etinda ngai nafingele bato, oza considéré te. Amoni osemba yango atindi oke efingele bato, ocomprendre? Mais soki mpena oza mutu mpena normal nde Nzambe asala, mama na bota 9 mois, oza na temps kutu okoki kotelema okefinga bato mpo na Wera, oza na temps te okefinga bato mpo na Fally, oza na temps te okefinga bato mpo na JB, oza na temps te okefinga bato mpo na Héritier Watanabe. Oza comprendre? Po ata obandi ofinga bato lelo, biso toyebi polémique ya makasi esala ebouleversa badonnées, ezaka polémique ya JB na Wera. Ozomona okofinga bato, bon, ntango mosusu voyage ya Bandundu bamemi yo, mais ya Guinée a oke te. Omona teke makambo osala eza importance te. Bozalaka mpe na, boza mpe baparent, bozalaka mpe na bana. Mwana oyo mpena atalaka papa na ngai aleki na TV mpo afinga motu, ola afinge mpo na ye moko, ma afinge mpo na motu kingani. Éducation nini ozopesa mwana? Amona mpena oyo papa biso mpena mama na semba. Ocomprendre? Miziki toboma yango biso mo, bachroniqueur na bachroniqueuse boswanela nini? Musicien mosala ne kaka koyemba, ocomprendre? So oyebi te ta Fabregas afingaka nani? Afingaka te, ocomprendre? Kotala lelo différence ya bamusike, omonaka bato baya baimpoli ta musique na mo place eke, ocomprendre? Ezosunga te. Au contraire, ntango yo ofinga bato, okitisa buzz na bino, bato mpe baoyina yo, parce que Héritier Watana batikali ka Héritier, yo nde nkombo no ebeba, ocomprendre? Nkombo no ezobeba mpo lobi Héritier osala mosusu, yo ozanga siko bato. Lobi Ferre Gola oza makambo mosusu, yo ozanga bato. Lobi nani nani. Toa bachroniqueuse na bachroniqueur, faut tosala mosala kopanzaka sango. Oleki bomoni musique akabose. Eh, en tout cas lelo actualité yango wana, kabose mpena générique nde nalandeli. Sans frontière, oza leste ngo osala mosala na yo. Yango omoni nga naloba mambo olobeso pota, parce que nazalaki na studio, namoni mpena nde aoprépare lumbelumbe g de g, aza mpena na badistraction te. Yango mona akoti mwa silence, mais aosala mosala, ocomprendre? Ere bino booluka bosolela bamusicien, bazoluka bana bango balia, bazala bien, ocomprendre? Musicien moko te otinda mwana na ye moko abimisi na mutiopo na ye oleka mpo afinga ye. Bana na bayoka mpasi te, bana na bayoka mpasi ke bafingi papa biso, nga mpe nafinga, aotolera yango te. Mais ntango yo oza mutu mo oza famille nete nini te, okomi koleka mpo fingele bato wa mayele te. Foti eza ntango biso tokeba ntiki mpo na makambo oyo bango bayaka ebundisa bambwa yango, bacomprendre na bango makambo te ndenge ezokendela wana. Problème ya caleçon wana, problème ya pantalon olata yango wana, problème ya baceinture, mais oya oyo ofingela bato, okasi so apesi yo 100 francs, apesa yango chaque jour, apesa chaque jour te, amoke opesaka tomate. So ngai na na pire petit ya Werrason, mais nakoleka te na tofinga ba JB, Fally, Ferre. Est ce que na rapport nini? Je vais gagner quoi? Wera azala déjà Wera, atofingeli ye bato te, atikali kaka Wera. Bato babanda ofinga Wera, oyebi anani babanda ofinga Wera, olanda de interview ya Wera, répondre ana monoko arépondaka te. Mpo ani yo sikoyo oleka orépondre bato mpona Wera? Tu es malade, ocomprendre? Navandisa na obata mikili, mama Claudine Kinwa, mama Mokiri Eugénie, ve Robert Kinzondo, mi José la Rande de Paris, Chadana la princesse, José Misenga, bambote na bino tout, ba, ba bonne fête place boza. En tout cas makambo tout bien. Magi Bokungu, jolie jolie, Magi Bokungu. Élysée Élysée Bokota, pardon, Élysée Bokota, DJ na biso ya ndule. Par rapport à image na kobosana mpe te Joli Tuluka, bambote ebele. Joli Tuluka, bambote ebele. Isa Isa Isa, je te salue en passant. Donc c'est un peu ça. Odile, bien parlé, bien dit. Je suis sûr que bato poto balandi yo nde balandaka yo kaka, balandi yo lisu na Congo Direct. Mosala na lelo biso tozoboma yango mpona bilobaloba. Tika misai moko asila na makambo na ye. Place akoma nzembo ya liboso mpo akota na mouvement na ye, ozalaka te. Place mpo akomi deuxième nzembo mpo akoma osala ya ye moko, ozalaki te. Opolaki, epolaki ye mpe te. Seke elingi koloba ke misa ntango baofinga, orépondre te. Seke ayebi mo oyo bautilisaka, orépond les imbéciles par le silence. E yo sikoyo okende korépondre, seke yo mpo komi imbécile na ye. Quelque part, Odile, nakoloba eloni moko, nakoloba ya suka mpo tosisa vraiment émission. Mpo na nini mpe biso bachef, baprésident baorchestre yango, mpo na nini te ntongo omoni ke porte parole moko to motu moko, chroniqueur moko, soki komi lokola biso boye, chroniqueur moko bazwi na bango yeka bake kofingela, bake kofingela, mpo na nini bango baprésident moko baoconseil bango te batika biloko wana? Banda banda ozala, ozala yo lelo, Sandrine, ti okomi lelo, yebisanga na mouvement nini omona deja baosala recrutement ya baporte parole na baattaché de presse? Non. Moto mosusu mpe akozala na micro na ye, azwi temps na ye, aza na nzala na bandi ofinga bato. Nakoma moto, ata mosusu moto wana mpe aza na courante te. Ofinga bato kaka sentiment na yo esali kaka ofinga bato mpo bando odiembela r mosusu ozwaka ba 1000 francs. Ozomona oyo bando odiembela, ozwaka ba 1000 francs. Moto wana mpe ofinga, ata mosusu ayebi nete mpo nayebi na comportement Fally, aolinga te moto afingele bato. Werrason ndenge moto olandaka interview ya Wera, alobi atikala jamais kotinda Sankara afingele bato. Bon, combien de fois sikoyo omona baolangi wana? Ocomprendre ke yo moko sikoyo comprendre raison nayebaki aza na Wenge te, po Wera ye moko alobi no Sankara nano aza reconnu. Wera alobi atikala kotinda ye tafinga. Siko combien de fois ye? Et puis il faut rectifier parole na ye. Alobaki ke naza soda ya maison mère. Mwa mwasi azalaka soldat te, azalaka soldate. Donc abeta deja yango. Mona yebisi bango ke so balingi bayeba mosala bango ke etambola malamu, général oleko aza na bake tia ye micro po bacomprendre ke botambola mabe. Ozanga na place mosusu, okende interview moko ya makambo ya faka. Osala yango ya te po rancune eleki. Oza mal réputé. Ngai nayamba bamisia baorchestre nyonso, nda na moto te na kobenga boye aboya, à part nanu leki ya Nono Fuji. Mais bato batalaka bémission na nga, bato na oyebi biso na bamanda chante, osengo émission osala, okapona bajean Kubale baosenga yo. Alors fo yebaka, fo yebaka yo nga sisi obimi na kofinga eza bien. Bato babima na kofinga bato lelo basuka. Wera ye moko reconnaître te kati na Sankara. Bo combien de fois mwana babolangi omoni kadiembela aa na place te? Biso toza na besoin makambo wana ofingela bato mpona bato te. So alingi afinga na barancune, asala yango ye moko. Ye batunaki question, atiki micro pani, fallait répondre. Basilique eza place boye na ngai, naloba su kombo na ye te. Voilà. Tedi Matadi, 10 000 euros, c'est quoi? Oyoki ndenge Odile Manzaka panzi nteke, alobi oyo esengelaki koloba. Vraiment, conseil yango wana. Batika badistraction na bamusicien. So olingi ofinga motu, finga ye yo moko. Musicien so ayebi ofingela motu, yesa yo moko mpo oza na monoko yo moko, leka finga. Bino bogarde bapersonnalité na bino, botinda bato mosusu bafingaka. Ngai na yo garde personnalité no, ngai na yo ofinga yo bato na tv. Ah yaya, na ndenge opepisa mosala. Voilà, nous sommes à la fin de cette émission. Odile Manzaka, est-ce que ce mot de la fin zali? Biso bakota bastudio ba inane, baonyokama mpona kosala biloko na bango. Oyebola te, bando ofinga bango, bando ofinga bango sa teniko. Ntango bakokanga yo apo okomolela na mabende, bobengela nani oyo, bobengela Mark House to ya kosolola. Ozomona makambo yango ndeti moto okoya jibe so abakangisa moto na mboko ye moko mpena mokulu abi te. Ndenge oza boye na owarkise yo, okota mpena warka nango oyo osolola na ye. Moto lokola jibe mpiana opesa bamission baa na baorchestre te ba 15 bale. Bon, sikoyo asini abi te, yo lokola omanki na respect na ya mpena na wana charge na na wana warka nango oyokelo ma po biloko mosusu basala baoyeba te. Bauti okango dernièrement, olela koma Mark House, oya na problème ya caleçon, na problème ya ceinture ma oya oluka makambo craché sur JB oya liboma. Luka fina o. Allez-y comprendre. Baganye niso oyo ofingele bato. Au contraire, bobomela bamisage mise moko balingaki ata bapeti no bafingaka biso te. Esolola te. Oya chroniqueur, asala mosala na yo comme il faut. Yo mpo ozwa vie na mosala na yo, yo mpo ganye, ozwa mpe makambo na mosala na yo. C'est pas dit ko bato ofinga bato oganye na eloko te. Mise wana ofingele bato, abala déjà, aza na bana na ye, aosala vie na ye, oma te kotika l'échec. Voilà, balandi oyo oyo komona etangami te, akomiyeba kaka na kati ya makambo tozoloba. Ah, vraiment, émission déjà komi na suka. Odile, soki mbote mosusu eza, bato mosusu bazali, numéro na yo kaka ndenge ezalaka. Ouais, numéro na nga vraiment, en tout cas na bato tu oyo balingaka bakabwana na téléphone, bato to baloba mpenaka biso tokabwana na téléphone, numéro na nga eza plus 243 90 74 81 187, plus 243 90 74 81. 87 wana WhatsApp mamoko. Soki obenga mpo finga ngai, okabwa na telefone na yo libela, ekoma ennemi na yo, mpo makambo okoyoka obanda osepela so na bapele te. Mais soki obenga mpo tosola bien, naza na ngai wana, d'accord? WhatsApp makambo tout. Donc soki okosa libongo, obenga ngai, ofinga ngai, ah, yo nde koyeba, parce que ngai nde na boye deux à deux, harmonie harmonie. Obeti nga deux ans, kozongisolo mama na deux ans kutu contre deux ezalaka te. Na avantisa mpena bambote na bato balinga nga mingi. Arnold Vuma, ozosola te, na olela mabe. Le réalisateur noble Arnold Vuma, osola mabe. Jean Bakoukas, la billard de luxe, Denis Nzoubi, le sapeur à Lausanne, Hercule Banvoite depuis London City, Omeki Okangami, donc Bambote Belé, na batu balinga Odile Manzaka, grand prêtre sur le Bwanga, la moninga Roger Likombe na Genève. En tout cas, makambo eza yango bien, numéro na ngai yango wana, donc c'est bon. Odile, opola opola, chef na ngai abe. Asola mabe na ye biso, asola mabe ya dégâts. C'est entre vous, vraiment, c'est la fin de cette émission. Na remercie bato tout bazolanda nga de partout, vraiment, bolandaka biso, bokonzi kosoka confiance. Chef na bino, bambote ebele na pire masa na nga pepe sem, bambote ebele. Yo oyebi ka mama ndenge ezalaka, mais chef, mais zache landa papa na varam, chef azosola te. Arnold Vuma, bafeti yango oyo opesi nga mokongo, nalela to nini? Et puis eza bato mo baka na mikili wana, bakombo na ye Bebi Lufansoni, aza mwasi ya Bebi Lufansoni, aza mobali ya Bebi Lufansoni, mobali ya ma Chantal El Chante. Basenganga mabanga nde ezalaka, mais ekomi basolisanga, baosolisanga mwa kilo yango, naolela bango. Donc tozala na biso bien, babonne fête yango. Bolinga te nabeta bino des arts na ta normal, bobenga Shaidana la princesse, bosolisa ye, mpo nga mpe naza moto ya deza, mais sikoyo nanu te, naozela kaka. Konti parce que omoni sikoyo makambo ndenge ezala, kotindi babwaka mpona koyamba bapele, ekomi message, ekomi WhatsApp, ekomi kotya juste boye, mais orépondre susu te. Ozomona na pele message ekoti nango, mais orépondre susu te. Botika babiloko wana. Vraiment, c'est la fin de cette émission. Merci tout baolanda ngai de partout le monde, balingaka ngai vraiment. Napesi bino bambote place bozali. Bocontinue kobenga, encouragement esalaka bien, bacommentaire na se émission mpe esalaka ke tocontinue koperfectionner mosala na biso, parce que biso ndenge nga Odila oti oloba na appuyer yango, toza toujours na katikati. Tosala ma chronique musicale, tosala journalisme, donc déontologie wana toza nango depuis baclasse ti na mingi. Tozokontinue kosalela yango. Mosala na biso ezalaka sans frontière, okota partout, okosala oyo nyonso tu esengi osala. Donc so ekomi daa na place moko boye, moyo okota eza, tozobanga bakobeta wana déjà olongwe chroniqueur, olongwe journaliste, okomi soki nini na ye, so botanga nkombo na bango nini. Vraiment merci na équipe technique na mobimba balandaka biso, bazalaka toujours na biso. So bomonaka mosala esalamaka bien na Congo Direct Officiel wana, namoni déjà grâce na Masamba soda makasi, azalaka toujours na ngai. Vraiment namoni lisusu bandeko na ngai Tony Mak, namoni Jacques, toza mebele na ngai moko ngasa makambo ndenge ekendaka kaka. To vraiment pa mama Michikeva place ozali, vraiment merci beaucoup na cadre oyo opesi biso émission. So bomona vraiment ma classe ya bien boye, toza vraiment na terrasse ya Michikeva, juste na coin ya Chikapa sur Prince Kasavubu na ngambo mpe kaka ya KV. Vraiment merci, tomonani très prochainement. Ya bino oyo oleki na bino Sandrine Mongoza, la valeur de la presse congolaise. Numéro na ngai ezalaka toujours wana, nkombo na ngai yango wana, adresse na ngai ya Facebook. So boluki ngai ya numéro wana, na nkombo wana, bokozwa ngai na Facebook. Vraiment tomonani très prochainement pour la prochaine émission. Bye.